Donc comme le moment où le corps papa dans le moment maladie si tu peux avoir ta sous le sungi au salaire Dieu peut te bénir, mais surtout on a besoin de finance. Vraiment ceux qui église dans un bago sunga musala dans la finance ils sont mal makas. So ça la juste ya kopambola musala nzambe belobi moto à côté langananga on a kotanda kuna ye. Donc c'est vraiment important, surtout na bataille boye. C'est le moyen, vous savez dans le domaine il pamboli et à quand mon côté et quoi anzela jeune vous avez une position de main anzela pas ko sunga bato basa en difficulté. En fait, il y a une dame qui a fait un message à l'extérieur. Nkola la musena tonga bisi ngone musala ngelonga. Aza le premier serviteur. Quand le diable se lève le matin pour à combattre la vrai abandonnons naï. Parce qu'il y a illuminance. Vous savez, sous la lumière, la place où les messana, on va tirer en facilité. Après opération, ba docteur ba bindenge pote sali bongo fo to bakse susu mbongo po ba bongisa. Mo na basenga ki toza na ndambu me ndambu susu ezate. Mais na sima ya kosala biso pe liweza. Na sima ya liwa totika ka bande. To eli susu na oyo etali Fondation Madeleine. Fondation Madeleine a lobi ke yazo sunga ba orphelin. Ah, Nzambe alobi to bwaka na mabele ya malamu po ekobota mbo. Fondation Madeleine eza kosunga ba orphelin, eza kosunga ba orphelin, eza kosunga bato bazonyo ko mpe bato apasi. Les fils kata $1, $2, $3. Neka Nzambe akopambola yo oya osunga bana wana orphelin. Fondation Madeleine esami uta États-Unis, nde siège nango eza awa na Kinshasa. Tutu akoyoka message oyo. Kokanga motema te. Lona na likolo mabanga te. Kolona na likolo banjube te. Mais lona na mabele ya kitoko pamba te Nzambe pa kokaisa. Kongo tozana avenue Bangamelo numéro 7 na commune ya Lemba. Sunga orphelin na $1 na yo, na $2 na yo, na $3 na yo. Bongo soko tali okomona ba numéro na biso ya compte. Numéro ya compte eza na C, pe tozana Orange Money. Bible lo biboe. Loboko oyo epesi ya mususu eyebate. Que Dieu vous bénisse. Bino batunyoso bozotala pe bozolanda biso. Merci. Oui, je confirme des boutiques etikala moko na République démocratique du Congo. Miss Lo boutique a memeli biso poto na Kinshasa. Ah, merci mingi na maman Laura na ndenge o memeli biso poto na Kinshasa. Bonjour madame. Bonjour. Ah, les amis, Miss Lo boutique, tout est à l'arrivage de la France, États-Unis. Nous avons un poudre à Kiko. Poudre Kiko. Nous avons un bureau sur son baya. Aïe, tout qui n'était oui. Ah, tout qui n'était. Ah, les amis, Paris, États-Unis. Ah, les amis, mélange. D'accord, la même différence tango parce que le rangeau par colibo, tu fais des tenus, tu vas pas moucher en Australie. Non, non, pas biso poudre ça par 48 heures. Ah, en tout cas, ma qualité na moni Mwana mama kobuka na te. Soko lingi olata kitoko pe bayeba yo yaka mbangu na Miss Lo boutique. Nengo okokuta basapatu, bilamba ya basi, maquillage, mafuta, ba parfum, pe biloko mususu. Te poto ekiti na Kinshasa. Pour mon abiso ezali pas cité. Tozwami bongo na avenue Victoire numéro 5, commune de Kasavubu. Topo bengi biso na téléphone na plus 243 85 64 11 889 0033 78 33 03 749. Olandelaka papa oyo nini? Omoni makamna landelaka papa wana mukolo. Tu jeune garçon kaka moko olembi. Papa, limbisanga pour na dérangement. Biso ba jeune mikongo déjà ekufi. Bino bozo sala ndenge nini po mukongo na bino ezala toujours efficace. Et le silence démarqué. Viens. Cabinet Dr Aladji 2022. Kimana Lombango chez Dr Ahmed Yakozwa Ukoforce pour la faiblesse sexuelle. Aqua pour la hémorroïde. Acacia pour la
prostate, awika, renforcer spermatozoïde, iba, pona ko kolisanzoto ya papa, arariro, pona ba infection, Ahmed, azo soigner. Docteur Ahmed, azo soigner faiblesse sexuelle, IST, hémorroïdes, diabète, hypertension, hypotension, stérilité, rhumatisme, épilepsie, myome. Bengabus 243 82 97 37 164. Soit Oye sur avenue Loubefou numéro 17 na commune Yalemba. Référence salle du royaume des témoins de Jéhovah. Pona Batomiki Yalibanda. WhatsApp na 89 97 78 138. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Okay. Bonjour Deti. Madame Bonnie. Bonjour maman, bonjour. Toki moi c'est un moment nous on te y. Biso to ya na to be biso te. Bana wa boni mo na isa kimino na boya. Biso photo mona. Na isa kimino ke moto na Nzambe évangéliste longa entre la vie et la mort. Yoka iba sango ba nungu. Na dinga mo isengena kita na mabele. Omona ko bakota na caméra te mena sengi spécial caméra ko ta to mona moto na Nzambe yeyo. Yeyo ka olala. To osambela nini ekomeli moto na manon ba so balobio asali accident so balobio ba opérer cœur so balobio hernie toyoka nini koleka wa mais il y a un état kolobate madame soki mais avant tout mon na Nzamba zawa papa s'il vous plaît s'il vous plaît mote abenga na komana pasteur pasteur et qui Oti. Ah d'accord. Bala na Chebiso télévision ba kolanda yo, tomoni oyo za wa garde malade na évangéliste longa, tomoni aka olala. Ni ne communier. En fait, c'est mon père spirituel. OK. Diminuez-moi volume s'il vous plaît. Télécommande à la télévision. Voilà. Papa Zala qui opéré appendicite na hernie. Appendicite na hernie. Mais tout ba non qui a l'accident pour c'était avant-hier on a ça une émission moko na chez lui on écoute tout mais ba robenganga que moto na Nzambe a gravement malade à l'hôpital opération yindenge nini po passer l'opération il y a appendicite depuis Nzambe to pesio un grand maton de père to sengi na yo accompagner biso grâce na yo pe Nguya mulimo sans toi conduire biso pendant ces moments na kombo na Jésus Christ. Amen. Amen. Moto na Nzambe na s'appelle comment na yo hein? No rawa baloba no sister. Mais na moni yo. Ni ne komeli moto na Nzambe évangéliste elonga. En fait, publié hein, biso to ye na lombango to si ba express to ye heureusement ko dans la moi ki mbamala na ngana ye. Balobio aza empoisonné. Balobio ba l'évacuer balobi ba opérer cœur ba opérer biloko ebele na kati nzoto après enlèvement na ye eza nini ekoleka donc déjà ba publier ba enlever toyoka ki mamu ebele yango tuye ba empoisonné épée toyoki OK kani na ba toyoki en fait bandeko ba yoki des fois ba enlever ki ba empoisonné ki eza sango ba yoki et que tant musu ba pia soloté mais le vrai ça que ba enlever qui était hein ba empoisonné pété les deux d'abord sur le plan qu'on enlevé papa est longa bon azamuto na mukili c'est azamuto dans la grâce mais c'est quelqu'un où yo so que zo kana sale malheur Dieu l'informe avant plan no kokisam donc il est d'abord entouré na ba vrai basakoli
si les mal arrivent, ce qu'on a oublié mon côté, on a biso. Gardez ces plans qui s'arrangent comme papa et nous la boy. Donc mon toko betali sola musika te azana biso awa nini ekomelié bat ba olanda biso ngali ngato ke ne mbango nini ekomelié hein nini parce que to monya kolala ye wana to ba ko zo ba ser na kata mbeto nini ekomelié. En fait papa a opéré. Nini. En fait c'est des hernies de gauche et à droite. Ça s'est passé aussi très bien. Mais tu auras que moto ba opérer mais maman bende donc évangéliste a maman bende to nini tu es la maladie. Tu comprends Théo lobby. Wanda vous avez ba amiki ba no isabiso que non si ba opérer hernie trop de kilos na nzoto anu même trop de kilos. Moto na nzambe a kacherte aza bona imte so tane boseki na bandako. Bon, ele ka indeni. En fait, ça s'est passé très bien, ba opérer bien donc sans complications. Sans complications. Vous êtes en Zambie, vous êtes en Zambie. Attends, on passe. Zambo ça comprend vous êtes sans complications, les qui n'ont très bien. OK. Maintenant, si koyo eloko nini oyo peuple de Dieu bakoza la bako baksa un plus parce que évangéliste long azali moto yo asungi bato mingi na ba prière azana ba bonné benet na chebi so évangéliste long azana ba bonné talé belé to ça pe moi tinsani nini eko pesa difficulté awa to pe lo lengi nini peuple de Dieu ba ko contribuer dans les kama oyo e comme les papa na biso évangéliste long. Homme de Dieu, vous savez l'apôtre Paul un jour au balobi priez pour moi. Un jour à fin tout ça là réunit tout le cas comment tu reçois l'autre église. Ça veut dire elle y a battu pour les hommes de Dieu ça m'a bêté. Et plus sur le plan financier. Donc bandeko papa évangéliste c'est longa. Soit reçoit des prières c'est bon mais aussi sur le plan financier vraiment important. Ça vraiment important de près ou de loin. So ça la juste et pas mbola musala nzambe belobi moto à côté langananga on a otanda kunaye. Donc c'est vraiment important surtout na bataille boye. C'est le moins vous savez na domaine il pamboli. Et à quand mon côté. Et quoi anzela jeune. Vous avez une position de main. Anzela pas ko sunga bato basa en difficulté. Donc comme le moment où le ko la papa za na moment ya maladie boye. Si tu peux avoir ta mususu le sungi. Au salaire Dieu peut te bénir. Mais surtout on a besoin de finance. Vraiment ceux qui église dans un bago sunga musala dans la finance. Mais au moins il que nous bitumba we bani mwakala. To wa ba bureau de ba no ya église. Ba to catch moi no ko parquer moi musika. Bitumba oyo l'homme de Dieu une fois le ba qui on a émission ba ozon ça moi extrait que bazo menacer ba to balinga ba sali mabe. Vous pensez que eloko ye karambala kataboye yemba la coopération bernimi balé et ça une marme belé malade belé. Est-ce que côté spirituel et cause à la tête que non ba bois keli motonanzambi loko parce que une fois tout le monde extrêmement le bagi que bazo menacé marme belé bato bureau de bazoya bato moro bazo un peu suspect na itonga dans tout ça lecture nous ça. En fait il y a une dame a fait sa message à l'extérieur. Nkola la musena tonga bisi moni musala ngelonga aza le premier serviteur. Quand le diable se lève le matin pour à combattre va vrai abandonnons naï. Parce qu'il le menace. Il le ramène le peuple de Dieu auprès de Dieu. Dans l'ignorance. Donc le diable le menace dans toutes les dimensions. Vous savez, sois en lumière. La place où les messages va tirer en facilité. Cela veut dire que bata qui a église yaki. Mais homme de Dieu, c'est ce que j'avais dit. Zamba révélé na couleur à mutuka, oya na moya noir, ketcha noir, na révélé. Boya na tong bozala, na révélé. Donc bazaro ya so baye zamba révélé. Bayo ba menace na église. Ba menace écoute biso wana maintes reprises. Des fois je me soucie na venu baya plus de 15. Batelemi da coin ya venir donc menace mon ko bazo luka ba version dans la église tout ça ba luka ba attaquer ba des autres dans l'église ba yana ndingo sakanate pona ko humilier lèvres ensemble ko humilier mosal naï. Maintenant ba précaution ni bozui par rapport à makambo ekomi faut ba que ça ba service il y a ba bien une intersection il y a bo ba que ça ndingi ba prière
pour déjà aux ada bitumba coup d'œil c'est côté bah faut besoin garder na invité ceux qui mot de la fin avant na kende siko et pas moi si y a papa long après c'est na loba OK le lobby à bitumba coup déjà est côté vous savez la bourse le coup qui compte nous ne sommes pas côté minobor moi le coso hein et ça passe d'accord ça yes et ça passe. Ce n'est pas ça. Juste que le corps qui dérangeait normalement, le corps qui dérangeait dans les cas qui sont en opération. Mais pour Nabato Baluka combattre Moussala Nzambe, ce n'est pas une chose de facilité pour Nabato atteindre. Mais je vous le dis que Nzambe va combattre Batouan d'une manière bizarre. Voilà. Menacer n'importe qui. Mais Moussala Nzambe a vérité. C'est chercher Dieu lui-même. Merci mingi Motola Nzambe natiki yo muke soko za mamu pepe libanda na tanda to continue na bandeko na biso mususu na ko vanda wa Cécilia tozana ensemble balandi ya Chebiso télévision super promo 243 c'est la servante TV hein Cécilia la servante télévision la pesi bino susu mbote parce que na yawa pemeni ya mama Elonga obokaka moi je suis allé que moto na Nzambe ministère qui ne liboso moi je appelle ça papa kimia yeyo parce que babi suki papa za na kimia te nyusa rosala e koza ma e qui ne liboso te ngana loba mama mbote papa babi ngona komo nani komo na Naomi mama Naomi na monyo ilongia mawa et sengote ni ne komeli papa vraiment papa depuis lobby basala qui opération il y a 2 années. Mais opération n'est seulement complication. C'est moi complication. Batonga pota bien te. Et sengi ba fongola soupo ba bandela kotonga vraiment. Et compliqué moins d'âme. Yango déranger vraiment ngai naza bien te. Mais siko yo tang basali bongo bosambela ki siko pour boza solution na makambo et aussi nganini parce que papa pas pembeni awa papa yebani monde entier mokili mobima ba tindi biso to ya kotala qu'est-ce que se passe dans quatre hôpital mon siko osenga na batu ba rolanda biso na tuni mamwe bele ya mbala moko bona bandela voilà na tuni boye après opération ba docteur balobakini après opération ba docteur ba bindenge pote sali bongo fo to bakse susu mbongo po ba bongisa. Bon, on a basenga qui toza na ndambu mais ndambu susu ezate. Ezate. Voilà, bon comprendre maman ani ko baboye. Après que ça l'opération, ba pesi ndambu mbongo. Ezotika ezosenga reste ya mbongo po ba bandela susu to pe ba futa. Yango ne kosanga. Na yango to kosenga na ba abonné nyonso bato nyonso balinga évangéliste longa parce que makambo ifona kota ngo azan ndeko ya ngai donc évangéliste longa azan ndeko ya ngai to kosenga na bato nyonso bonne foi bato nyonso motema malamu oyo balinga kosunga basena na Nzambe moto oyo asela bino musala koko ba musala mais asela musala Nzambe asela ya à travers makambo bomona kasala kalobaka na télévision bozo rappel obiko à travers ba prière na ye alors na kosenga na biso nyonso to sala tinsani to senga $1 hein to pour exemple mon na l'autre fois toza par exemple na chebiso na 148 000 abonnés. Na 148 000 abonnés, on a souri moutou mora che $1. Toza na combien? $1 pamba pour ne pas tout bouger ba budget na bino, to senga $1. Donc ceux qui par exemple 200 personnes batindi $1, toi dans 200. Ceux qui 100 000 personnes, toi dans $1000. Donc tout ça la chiffre moro par exemple il y a $3500 au to ko peut-être au to ko za ngo bosenga et ko sunga bande on abiso ba mekambe ko si ça problème bazana ngo kasi mama après ko pesa mbongo wana nde ba ko bandela to basi basala ki to ko futa ne mbongo ezangi to comprendre place on a bien après ko pesa mbongo nde ba ko to sa ba bandela ba bandela opération wana pour to pesa des gens mbongo ndambo ozela to baksa ndambo comme ça ba tunga wana. OK d'accord. Maman c'est Cécilia, vous en avez rebaxé ça? Tous abisso mbale, ba oh papa chézo ba mal ba yemoko a opesa ngate.
Président, premièrement, merci beaucoup, président, l'opportunité, la chance, faveur au PSA Abisso Banayo. Donc, merci beaucoup, président. Et il y a le vraiment ça parce que Erto Koti Abisso Tolinga reçoit vraiment information à source, tourner la réception, babi que garder serviteur Mossali dans colo domestique à Jésus, dans chambre privée, il y a de climatiseurs, mais courir que bon monga dans toka. Donc, Mossali ensemble a une condition bien, mais et Sengali Sungi Nabino. Et on dit merci beaucoup à docteur Joël Mundandi. Docteur, vraiment merci beaucoup. Na osali pour na serviteur de Dieu. Ce qui le lot évangéliste est bien opéré bongo mais ils aussi un soutien parce que la réception to tourni déjà. Moi bongo et tout ezangi moi to pesa montate pour bo gang à la bandako. Quand des présidents dans la chic nous dit des chebi sur télévision, président moi play ya bien. Donc quand dans lobby wana moi cotisation na yo yanga ya yo kuna et ça la bien pour évangéliste ça la bien. OK maman na tout nos questions moko vu que évangéliste azala vraiment combattu ma kasi to mona qui la fois passée émission to sala qui a lobela qui sur un faux serviteur de Dieu de babi que non à cause ya ba dur na ye nde et sali que serviteur évangéliste elonga azala frappé. Est-ce que c'est vrai? Non, ils a vrai. Évangéliste elonga eza eloko déranger eza hernie. Des basses opérations, il y a 2 hernies. Ils ont poisonné, ils ont commenté. Ils ont hernie, ils ont dérangé, des basses opérations hernie. Tant que maman, tu es que biso ba maman to zalarana pour soutenir mibali na biso o koki ko pesa message nini tant que femme na ba maman nyoso o bazana ndako o ba sepela na maramba ba dépouillement na ba prédication ya papa elonga ndenge ya côté ya biso vraiment na mozindo pour ngape wana la servante nazo se dépouiller o rolo ba nini pour na ba maman. Merci beaucoup la servante de Dieu. Nakolo va pour la maman vraiment tout s'est dépouillé. Bientôt yeso zozonga tout s'est dépouillé tout tika mabe. Cause naturel les até cause la mabe non. Kabe le baxela biso le côté maquillage baxela biso le côté ni pantalon. Photo landanzela nzambe tout s'est dépouillé parce que bientôt mettre zozonga et cause la bien. Na loba pe moi question mo eleki mo ebelo comprendre te ba maman bazara na mutema sensible ba maman basungaka facilement ba maman bazara na ndako bazara terre olanda vraiment télé lilobani no koloba pona bango ba maman ba rolanda image oyo pona papa na biso elonga pona soutien na bango tant que yo maman. Merci beaucoup. Non, c'est la maman vraiment beau soutenir papa elonga premièrement pour la prière. Ba prière na bino esunga vraiment ma casse. Beau sunga papa elonga na ebikaza papa ba nebele. Vraiment beau sunga la ba prière et ça la bien. Ata financièrement na mke la bino besoin so beau sungi papa elonga ça la bien vraiment. Yango na ligne ba bino. OK, merci beaucoup. Bandeko ba bolingo, tokoni bongo na soka émission na bandi tozwa ta mingité to dans hôpital. Evange moya lobezati. Omona za oboka na kumna moya lobezati. Boko mona ba photo ou opération na bandi ndeko ninja relax mais a flouter moi moké pour na censure pour ça la biso bien. Numéro. Merci mingi ndeko Cécile ya Robax Cezali pour na aussi ça na otilo micro. Bandeko ba bolingo balandi ya Chebiso télévision, balandi ya Super Promo 243, balandi ya Cécilia la servante télévision. Merci mingi na ndingi bopesa biso matui. Merci mingi na sponsor na biso Jésus Christ yala na biso partout. Sponsor na biso. Un grand merci à maman Émilie Seti Mayinga Mwasi Nzambe, maman Émilie tala motona Nzambe. Yo babi obotama na mutema malamu maman Émilie. Nzambe akoto suna motema obimisa bambongo ebele. Netinga dana otaoda toucher $2500 na ya fin du mois comme salaire. Donc ba petit wana orphelinat ba romela titongo midi poko ba rolia fufu en désordre. Te maman Émilie ko ganga te na olie suna famille te. Nzambe obatela yo. Donc oui, au foot anga bon fona lobat. Merci mingi na ndeko Elias na prise de vue, merci na Denis Mosolo. Merci na Neko Chris babi Neko na biso Chris azamo na boloko. To kabola douleur ensemble. Cameraman na biso chebiso bakangi na boloko na kata fikine ba ojana bakangi. To mona na bongo na colonel Guy a promettre biso ki ba obimisa ye d'ici là. Donc tous années ensemble. Ma toni mingi na Didi Mukadi ma femme. La pesi ba na nganyo somboti. Assistance to assisté par un nani ndeko na biso olobité Esther, le but est Esther, le but est voilà, la zone ici micro et pas maman Cécilia. OK, merci beaucoup Nabalandignon surtout il y a chez Biso Télévision, il y a Super Promo 243 et chez Cécilia
TV. En tout cas, merci beaucoup. Toza awa bomoni évangéliste Elonga azana mbetu toza awa tozueleli bino vraie information o boka ki les ont dit accident maleva qui ba empoisonné qui o basala ki bo c'est faux. Juste évangéliste aza opéré na appendicite na deux côtés. Madame Alobi ba pesa ki déjà ndam mbongo ezozanga ndambu vraiment to soutenir. Merci beaucoup. Quant à moi je dis bye bye, on se revoit à la prochaine. Maintenant sima ya kosala biso pe liweza na sima ya liwa totika kabande toeli susu na oyo etali Fondation Madeleine alobi ke yazo sunga ba orphelin nzambe alobi to bwaka na mabele ya malamu po ekobota Fondation Madeleine eza kosunga ba orphelin eza kosunga bato bazonyo ko mpe bato apasi les fils kata $1, $2, $3. Neka nzambi akopambola yo oya osunga bana wana botele. Fondation Madeleine esami uta États-Unis nde siège nango eza awa na Kinshasa. Tutu akoyoka message oyo. Kokanga motema te. Lona na likolo mabanga te. Olona na likolo banzube te. Mais lona na mabele ya kitoko pamba te nzambe pa kokaisa. Kongo tozana avenue Bangamelo. Numéro 7 na commune ya Lemba. Sunga orphelin na $1 na yo, na $2 na yo, na $3 na yo. Bongo soko tali okomona ba numéro na biso ya compte. Numéro ya compte eza na se pe tozana Orange Money. Bible lo biboe. Loboko oyo epesi ya mususu eyebate. Que Dieu vous bénisse. Bino batunyoso bozotala pe bozolanda biso. Merci. Oui! Je confirme des boutiques etikala moko na République démocratique du Congo. Miss Lo boutique a memeli biso poto na Kinshasa. Merci mingi na maman Laura na ndenge o memeli biso poto na Kinshasa. Bonjour madame. Vous avez Miss Lo boutique, tout est à l'arrivage de la France, États-Unis. Vous avez un peu de Kiko. Kiko. Non, quand la bureau se disent baya aya tokinte boy. Tokinte. Les Paris États-Unis. Les amis mélange D'accord, la même différence tango parce que le rangezo par colibo chaque fois détenir au chez papier mouchard non style oui. Pas biso pour de ça à 48 heures. En tout cas ma qualité na moni Mwana mama kobuka na te. Soko lingi olata kitoko pe bayeba yo yaka mbangu na Miss Lo boutique. Nengo okokuta basapatu bilamba ya basi maquillage mafuta ba parfum pe biloko mususu te poto kiti na Kinshasa pomo na biso ezali pasi te tozwami bongo na avenue Victoire numéro 5 commune de Kasavubu topo bengi biso na téléphone na plus 243 85 64 11 889 0033 78 33 03 749. olandelaka papa oyo nini omoni makambo nalandelaka papa wana mokolo to jeune garçon kaka moko olembi papa limbisanga mpona dérangement biso bagene mikongo déjà ekufi bino bozosala ndenge nini mpo mokongo na bino ezala toujours efficace et le silence démarqué. Viens. Cabinet Dr Aladji 2022 Kimana Lombango chez Dr Ahmed Yakozwa Uko Force pour la faiblesse sexuelle, Aqua pour la hémorroïde, Acacia pour la prostate, Awika renforcé spermatozoïde, Iba pour la colisanzoto ya papa, Arariro pour la infection. Ahmed Azo soigné. Dr Ahmed Azo soigné faiblesse sexuelle, IST, hémorroïde, diabète, hypertension, hypotension, hypertension, stérilité, rhumatisme, épilepsie, myome. Bengabus 243 82 97 37 164. Soit Oye sur avenue Loubefou numéro 17 na commune Yalemba. Référence salle du royaume des témoins de Jéhovah. Pona Batwa Miki Yalibanda. WhatsApp na 89 97 78 138. Vous allez belé beaucoup l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balamio c'est ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir.